Basista na bango koimite ye, bamita na bango batumbu, baimita na bango mpe bashosi. Mpo na bote Johnny Simao bazokoka te koimite ye. Nzambe na ngai yawe azala aza vraiment chilengi chile mobali ya boye vraiment azala Johnny Simao. Mbote na bandeko nyonso tu oyo bosepela na chance nzaso mwasi aleki ntaba na gulafia mama fia catalogue mokwa nzinzi bamona yango te babi likambo ya libolo na likata yango nde makambo bota kaka mois de la femme deya toyoki na suka ya mois nde nga moko deya nauta koyebisa bino likambo ya kosiba na lifuni na libolo nde makambo mpe kosiba na lolemo oyo eza mpenza okotisi likata no mpe na kati ya lolemo ofiba likata. Merci na ye moko boss John Simao mokusa talo baboya basamba bango nde banani la patrona Misha Misha babosani te lisusu Antonio Barboso na kati ya Suisse babi yo nde makambo. Tozomi lisusu na Sarah Bilengi boyebi ye donc mwasi moko babi likambo ya likata donc ya lekisa yango te. Nayebi te mpenza ba secret mpenza nini oyo abombeli bino na clôture ya mois de la famille oyo alobi kosiba ya niongo nayebi te mibala yango babando ya sibe ya niongo bia koma. Bonjour Sarah. Bonjour. Boni santé? Santé eza bien, kaka mikolo baosibanga te na motema pasi. Mais nyonso santé yango bien. Non mikolo lokola baosibo te oyoka motema pasi. Baosibo te mpo ya nini? Mibali baza lisusu te obe nini? Nini bote mikolo po mikolo eza mwana biso ba mama mibali yango baomonana te ko mais mibali yango bando monana mais bazalaki na bamakata mikie soki nga alingaka wana ya monene yango moni mikolo vraiment baosibanga te ndo naoka mpenza bien te. Yango nde makambo. Mais Sarah toyoki bauti otindela biso message awa pa ya, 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 ya Antonio Barboso abi ke non ayoki ke non Sarah osibisa ya niongo mikolo fin du mois mibali baye bapesi ye mbongo eza nde tosibaka yaya po donc oyo mwana biso ti yango moto osibisa ya niongo oyo aza mpenza na mposa kosiba oyo amoni ke ana donc ana likatani ya monene donc aye kaka po biso tongaka biso makata minene kaka omona na ye na eloko ne ya bien ya monene aye ti. Ebongo oyo aza likata monene amoni ke non akokani aye bongo ba oyo baza makata mikie en plus pe lokola olobi ya niongo bongo aza ni kaka na 10 $ mais aza likata mokie sikoyo osala ndeni na moto ya bongo? Bon wana nga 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 mo funa siba ke kake pona eza ya moke nga mosuku funa matilaka ye donc naosala ye akoka ba bien. Okolakisa biso ndenge okosala yango okosala ndenge? Bon nga mo nasala bo nalali soso nga mo nazwi na matilo nga mo nakoma osala. Yo moko okoma osiba oza ekolo nini? Ngai na moto ya Bandundu. Ebwe. Mokele bien. Yango nde makambo babi bampangi babeta bato ya Bandundu donc ya clôture mois de la femme likambo kosiba ya niongo mobali to baza na posa Sarah Bilengi ye moko azobeta masolo na ye. Siko Sarah yo olinga mobali asiba o tina combien de coups? 4 hein. 4 kaka. Nalinga 4, ma 4 pena namoni ki nakoki, wana nakoki bien. O 2 3 nakoka yango nalingaka 4. Siko 4 wana ozoloba soki arrivé ke okutani na mobali moko mpenza likata mpenza lokola ya ya David Nyangu na babi mobala mama Nenette okutani mpenza na likata bongo. Siko abeto 4 coups est-ce que okoko supporter yango? Ah! Non, ba nzambe alingi nga mokolo na nde naosepela e monene wana nalingaka ya bongo mpo ya monene wana doso mpenza atinga mpenza premier nayoki na elo te deuxième troisième quatrième wana sikoyo nayoki mpenza libolo na nga mpenza echauffe ko nde na ah mama toloba lisusu yo moyebi yo oyebi babike Sarah Bilengi alinga nango nalingi eloko wana ya koleka biloko nyonso na mokili soki ata lelo keko nakoma ata na suka na bato botika ngai nanu basiba ngai nanu apres nalinga nanga eloko wana. Donc yo olingaka no kosiba mais bato mosusu balobi ke non kolia eleki kosiba. Ah ese bato wana basiba bango bien te kolia eleki kosiba. Kosiba oyo eza naki elengi moko. Ah bakosa bango basiba bango mais bakosa bango bakwanza bango. Non basiba bango bien te bakwanza bango est-ce que soza pe na nzala okoka pe ndenge non mobala siba oyo za nzala. Oh nga kutu naoka na nga kutu na nzala te. So ba siba nga naoka nzala te. Malamu na osepela o répondre vraiment bato oyo bazolanda yo na Vérité Universelle TV kotala bango ko répondre bango esalaka bien. Ce que message nini mpenza ya motuya mpenza omemeli mibali na clôture ya mois de la femme? Bon bato nyonso baolanda biso ba mibali ya bien ba chéri pe ya bien parce que eza fête un journée na biso fête ba chéri ya bien ba joie bien. Oyo nyonso basibaka basi na bango bien te, basi nyonso mibali na bango basibaka bango bien te. Mais basiba mwasi no bien ko. Omwa mpenza kuna nzela lifwini mpenza ofungoli mpenza mwasi no mpenza kolemboli yango. Il faut bosibaka basi bien. Mpo nga donc mpo soki yo mwasi osiba mobali nasiba yango bien te akutani na ngai. Ah, bon nayebi te. Osaleni Eh, makambo na kosala ye Adam na Eva kutu bakosaka. Nga soki akutani siko na nga kokolikoko ya Adam na Eva. Mais oyebi Adam na Eve na kati ya jardin d'Eden bango basibanaka te, baliaka nde mbuma. Sikoyo oloba bakosana kuna. Basibanaka te wapi? Eh, siko nalakisa ya biso ese makambo ya bolingo Nzambe azalaki. Adam na Eva toleza si makambo kosibana. Ah, mama obosani. Yo oyebi yango ndeni? Oh, nayebi bayebisi yanga. Eh, eh, babotaki nga nayaki na mokanda moko ya kosibana. Sikoyo tolingi toyeba Sarah, ntango ozosala rapport na mobali, olingaka mobali abanda kosimba wana en place nini? Eh, nga no nalingaka nanu mobali abandi omona lolemoni atie mpenza na kati ya lidusu ya libolo na nga wana oka bien. Soki atie bongo asimbi nga na mabele. Mabele siko pardon na kato te, lakisa biso ndenge akoki kosimbo na mabele po eza mibali mosusu basimba na brutal. Yo siko olakisa biso akosimbo ndenge. Bon te ya brutal te ya malema, asimaka na mito ya mabele, asimaka na mito ya mabele so na ndenge moko ya bien lokola basoda te, asimaka na mito ya mabele donc naoka mpenza bien. So asisi na mito ya mabele ere alinga vexa vexa na kati ya monoko na nga. Oyoka nkele te? Nga nayokaka na nga nkele, nga linga mobali aéjacule na kati ya monoko na nga te. Okamusi ngai oyoka nkele, nga nayoka yango bien, mungwa mo ezala esalaka bien makasi. Après kokotisa lisusu lolemo na ye na libolo na ye, toki continue. Après okosami na libolo na ye, averse na monoko na ngai, asisi nga mpenza bien, asimi nga na mabele, afibifibi nga bapartout nyonso nga na linga. Ah, oyebaki otumboli nga deja, nasilikaka mabe soki ndenge otumbola nga boye, omona te omoni omatisa nga de mafuta deja. Nde oza wana deja na mwende ya sous-vêtement no emouye deja. Ebebaki deja kala mpona okoka lisusu te. Sikoyo Sarah, oza mpe capable ya kozala ke mibali baza mibale, moko osibo na libolo, moko osibo na lifuni, oza capable ya kosala bongo? Na osala yango. Obengi nde be Sarah bilengi. Na osala, nasala yango te pwani. Ba mibale mpe na mosusu mpe nako azwi likata na kosi na libolo nanga, mosusu mpe naosibanga na nisi na naoka bien. Na osala yango. Kibe yo obimiso nini pamba? Ah, na kosi ebimisaka nango te. Eh, moko bokomaki obimisa ebimisa ebimisaka te. Eh, etali bino eh. Siko Sarah, message nini okomemela basi oyo bazo négliger mibali na bango, donc na bambetu baolinga kosiba na mibali na bango te, donc bamipesi mpenza kaka na mosala, nini okoyebisa bango? Bon, nga na nayebisaka bato surtout basi ya mabala, eh. Basi ya mabala mpenza. Bomona basi ya mabala soki mobali awuti mosala ye mpo pesa papa biloko, biloko olia te libolo, mpo pesa papa biloko me te mwana aza wana osi nanu mwana susu, eh, mama tie nanu mwana na mopanza na otie na kuna soso aza na berceau, ozi berceau otie na pa yo mati osukoli soki liputa loka moko olati na liputa tokoti na chambre ya matika moto alopanzi makolo. Eh, mobali oyo akoti mbala moko. Eh, so mobali wana aomona baujana, aomona bango te. Ye moko okomaka so mobali moko aye, mama moko, eh, te, eh, nga boye te, mwana, eh, ata wuti obota lelo ko bosibana. So mobali no mama bosibana ezala bien. Eh. Mais ata soki outi obota lelo ezalaka ke soki outi obota lelo baboyaka mwasi na mobali basibana mpo libolo ezalaka na opwelele, en plus mpe makila nanu ya salite esili kobima te, soki bosibana nde. Ah, ebongo nga kutu ya nalobaka ya so naboti ata na makila na osiba na mobali na nga. Mais omemela mobali malédiction. Na nini? Libolo libolo ya ye moko. Eh, yo biloko oloba. Okamwisa nge. Merci bongo Sarah, wana touti oyoka olobi mpona basi ya mabala. Sikoyo ndenge mingi mingi obeti sete ke non mibali fo bazala makata minene, bazala makata minene. Bongo soki mokata moke vraiment likata moke aye pa na olobi te, ngai mpe afo na dobe mpenza Sarah ana mbongo na ye. Ndenge yo moko olobi ke no libolo ya niongo nayebi te nini esali yo ke no odefisa libolo na le 31 mars bapesa mbongo na bango, sikoyo osala ndeni? Bon, ezala ya moke makasi te ko, ya moke makasi na oyoka yango te. Mobali moko Moke mpenza lokwa ya mwa moke, ezala mpe ya mwa bien, ezala te ya moke makasi, mpo moke makasi na ngai naoyoka yango te. Naoloba mpe teke bamibali oyo obetaka basi deux coups, oyo apa na nga te, nga 4 4 nde nayoki. Nalingi na ngai ya ba deux wana te. So, so, so bomoni ya ba deux kutu boyoluka nga na oya na nga te. Nga alinga na nga ba 4. Ebongo mibali oyo baza makata mikuse, mpo oyebi eza mibali mosusu baza makata minene milai, mosusu baza makata mikuse minene, mosusu baza makata milai mikie. Sikoyo oyo baza makata mikuse minene, osala na bango ndenge position nini oyo osala na bango? Wana ya makata mokuse monene, sikoyo so aza moto ya monene, mpo lelo bamibali nga na nga nakotala mobali kaka boye, nayebi ye ndenge aza, natali ye kaka boye kaka, sikoyo ya kotaleli kaka nayebi, nayebi mesure. Sikoyo wana wana makata moke monene, nga mo nga mo sikoyo fo navandela ye, nga mo naosiba ye. Ntango ovandeli ozosiba, est ce que ekokota vraiment ntina kati kuna etuta mpe ya matrice? Ekotaka bien, soki nga mo navandi mpe nakangi mpe nga mo navandeli naosala boye, ekotaka bien, ekotaka bien makasi. Nga mo mpenza nabi mpenza nazwi ye mpenza nalalisi ye mpenza na matrice navandeli ye, ah esalaka bien makasi. Omoni ekotanga mpenza mwasi asi naoyoka mwa monene na mokusana, esalanga bien. Sara, message moko papa na Antonio Barboso babi yo nde makambo sila nando na kati ya Suisse, le grand Diogo babi yo nde, donc noir moko kaka abeta balle na tongo na kati ya Belgique eza kaka yo sila nando. Abi ke non, ba critiquer bino makasi, babi ke non basi ya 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 ba niveau na bino boye, basa mabala babi bino bo basaba lokwa bambisa zai zai balia ba bino na sima piment. Est-ce que bo accepter pene lokwa na basa mabala bafingi bino? Bon, basa mabala baofinga biso parce que baokosa. Omona eloko so eza kitoko, bato nyonso bakoma otiango bafingaka. Omona popopopo bayebi nde biso nde bamikolo. Mponga na ujana te, nga abeta na Real bekipa minene. Sikoyo bekipa minene na omoni, omoni bato baobeta yango, omoni bango sikoyo mopesa bango lokwa mpasi. Mponga mpenza ke wa mwasi ya libala mpenza nazwi mpenza oyo ya yo. Ah mama mobali wana, parce que baolandela biso nini? Parce que tobeta makasi, tobeta mpenza ko tobeta mpenza bale na ndenge bale te, tosibisa nde makata na ndenge ya bajete. Ntango osibisa makata na ndenge ya jete bongo, omona te mpe ke no quelque part yo moko mpe age na yo lokola eza mokie, matrice na yo esila déjà valeur, matrice no esila moto ekoma pio, mpo age no eza na mokie, mais yo olingi kosibisa trop? Ekoma pio te, ekoma pio point. Excès ya basperme ebele. Eh, nakosi yo, nakosi yo. Eh, ekóma nango mpe echangeaka mpe etikala kaka ndenge ndenge nango kaka ndenge ezala. Ah, ya batika kokosa biso. Nga nazoyebi biso ke basa mabala nako baoloba na bango kaka baokosa. Yaya, eloko eleki wana nyonso eza te, ekóma pio te. Oyo nyonso bosibaka te, ya basibaka bino, ekóma nango pio te, echangeaka mpe te, ezalaka ndenge moko kaka. Na okosi ekota elembi so, elembi so, elembaka nango te. Age eza na ye, fo tosibana, mpo leloko so osibi te, ayakokóma na batamo bomonaka. Yaya, nga ko nasibaka, basibaka ata mposa mai kutu bamela me nga kutu ko eloko wana nalinga na ngango nakobanda nga ta lelo ti lobi kuna nalembaka na nga te. Est-ce que différence eza soki mobali aosiba yo na prudence na mobali azosiba yo na pamba? Différence mpenza eza ya koyoka bilengi na kati wana? Nga alingaka prudence, namona yango kaka. Mais eza mpona protéger yo moko. Ah te, mo prudence tokeno nanu toyeba nosanso mo baexamen baprudence wana bachasse wana, nga alinga yango te. Nga alinga mpenza eloba Kofi, nzoto na nzoto. Eh, nalia bomo na chasse poani. Bombo sa chasse. Yango mono nalingelaka kaka okofi aloba nzoto na nzoto, nalia bango na chasse poani. Nga nalia yango mpenza nzoto na nzoto, mposo na bandi na kofi bango na nameli na bamai wana nameli soko na biloko na bino ya bachasse so bobenga yango mpe nanga nasali nango te, natanga mpe otikombo nango te, nayebi te. Mais ye mpe eza mibali mosusu akoya bo aza na mbongo nini, aboyi nde nzoto na nzoto, mpo taka bino bakoma obangela bino makasi, babike no bino nde bokangi masolo na kati ya kini, mibali ebele bauta par-ci par-là baoyaka mpo na bino. Sikoyo ye aza alingi ne prudence, yo boyo yango nde? Ayokani basentiment mpenza ndenge mpenza bato mosusu bana bayoka bilenge wana mpenza ko ya oyoka na ye te, omona yango te, po ezalaka likolo likolo, fo mpenza etutana mpenza. Sikoyo ya oyoka yango te. Malamu Sarah, Antoine Barboso kaka ye kaka babi eh, mon vieux privé yo nde makambu donc yo nde wumela abi soki Sarah Bilengi bazoyoka kaka Sarah Bilengi Sarah Bilengi baa na posa kaka Sarah Bilengi alakisa bango mupende na ye ya pembe kaka lokola ya nga esa bien. Bon babanga te mpona parce que omona mwa oyo natie na ngai yango ofele mwa alakisa bango nalakisa bango sikoyo mokolo mosusu bamona yango mpenza na chambre mpenza ko bamoni yango ah mwa alakisa wana eza te. Olateli bango sexe olakisi bango deya mopanzi. Kasi bamoni te bamonaka yaya batalaka mpe kaka talaka eloko yango batala bamonaka mpe kaka. Sarah ebongo lelo soki arrive okutana na papa moko aza na 50 ans yo nano oza na age nini avant nakende na question. Oza papa 50 ans. Non, yo répondre non âge. Âge nanga. Monsieur na ba âge. Mabe te tosolola entre biso mibale basi na basi. Na na 23 ans. Sikoyo Sarah loko oza na 23 ans soki arrive okutani na papa moko boye aza na 50 aza na mposa asiba yo donc kunza na ye deja ekoma pembe pembe yo osala ndeni? Aosiba nga kati yo sikoyo aye epa na nga asiba nga na boye. Yo oza no tout terrain. Naza nyonso. Na bina nyonso babenga na equipe na beti na ki na beti babenga na equipe na boya ndeni ye aye olobi pe bien olobi pe ye aye soko na boya na boya te to na osiba eka so papa alinga po papa comme ya 50 mwa hein nzoto elema papa fanda nga na sunga na nga yo na sunga na siba yo nga mona sibi na nga. Merci beaucoup na boss de boss John Simon Mukusa talo babo ya basamba bango nde banani babi eh, papa osolola bien la patron na Misha Misha babi mosa pembe mosa osola ba monta mo ya kilo David Nyango na motema ya Nenette Diombola na bosani te ye moko babi cordon na biso Papy Lokongo mobali mbinga na te ya Jesus Christ babi oyo atambolaka lokola Jesus Christ oyo akitisi litambo meki ya yo ekoka te na bosani te Zara mwana ya yolo mabinza yango nde makambu yolo c'est Dallas bana yolo tout donc babi bo s'abonner massivement na verite universelle TV yango nde makambu okuta biloko ya bien oyo aza na posa kosiba libolo surtout na mois de la femme oyo kala mingi te to clôturer yango donc Sarah bilengi abi libolo tour ezo ofele ngai nayebisi bino le 27 boya kosiba ezo ofele ye ayebisi bino ke non kosiba ya niongo donc yaka no siba ye na niongo ok na yo après 2 3 3 semaines un mois deux mois opesi ye mbongo Sarah tokomi na biso kochite nini sikoyo ya motuya koyebisa mibali nyonso tu oyo baza na posa no makata minene mikie milai oyo baolanda yo. Bon nayebisika ba ba garçon ya bien ba papa wana ya ba 50 ans wana oyo bazala bien oyo nyonso baolanda nga nayebisi bango baya babanga te baya mpenza ata soki baninga ata mibale mibale baya baya. Mibale mibale wana elakisi nini? Expliquer bango bien. Baye mibale te, mosusu asibi nga kutu, mosusu asibi nga na sima. So bana baye, so pene mpo ya yo moko ye. Eza nango. Ezali baya. Numéro na téléphone. Numéro na ngai téléphone 085 47 03 653. Ok, bandela yango plus 243. Plus 243 085 47 03 653. Eza mibali mosusu bakolinga babengo na butu toyebi te so oza deja fiancé oza deja femme mariée ou bien comment sikoyo mibali mosusu babengaka ba 0 heure en plus lisusu na appel video. Naza mozemba oyebi na ngai bango mozemba na nanga mozemba ata ine babengi nga po ya 4 heures nde nalingaka kosiba 4 heures eh, nzambe na nga mama doni na bola natomboki deja tika yango kaka totika kaka nazelaka bape kaka baya kaka tosiba na sikoyo bien. Ba dedicace no na batu tout oyo olingaka oyo pe basiba yo deja Sarah nabosani na opesa ba dedicace est ce que okotangela biso mobali oyo a devirgea yo? Ah bon ya tozalaki bana mike totangi na internat kati bana otangana ndenge ezalaka bongo bamasere bakebi na kofanda ezalaka bongo po parce que donc tanga nabotama nango est ce que naotanga nakotuma troisième nde ezalaka bongo na kuvanga totanga bamasere bake bayembe batiki biso wana eza tokosika bamai bamai omona bainternat bamai mwa bamboka wana eh, place batiangani misapi moko na kati ya zamba ezalaka mpe kitoko na meka na zamba kitoko wapi eh, pardon ya tika. Okoma moto yango wana bosala na ye ntango ozalaki na internat nkombo ne nani? Nkombo na ye nkombo na ezalaki presse. Nkombo ne presse donc yo moko mpe ozalaki mpe presse? Nga moko nazalaki presse ye ye mpe presse. Sikoyo na vie na yo opasse na mibali combien? Mama wana batangaka lisusu tanga mibali komi natanga natanga, ah, wana balobaka pe te ko, ah. Te, po eza mobali mosusu akolinga ke non, fo aya pa Sara Bilenge, ayeba déjà Sara abima na mibali combien. Mosusu akolinga ne te ke non, obima na mibali mibale, aomona se ke non, osali vie te. Soki azwi yo, oke esala vie epa na ye. Donc alinga te ayeba déjà avant ke non, Sara alinga na mibali combien. Bayaka non, nde biso so ayeka tosibana, nayebisi ye ti nayebisaka bato nyonso bayeba. Soki aya, tosibana wana, nayebisi ye. Seke oyebisanga na litoi, soki babenga mpe nayebisi bango ke bo. Ibo nayebi so te, fo yeba yango te po so babenga. Merci, badédicace. Bon, napesika.